bandeko kati na nkolo Yesu topesi bino lisusu mbote ebele ba oba linga kapiraka TV ba oba sepela kana ba emission na biso toloba kito zongi life nikoloeza kakato bundisa royauté ya satana pwete tokende liboso na musala o tata apesi biso voilà to lobi ete lira keza chaîne plus crédible na ba onion so balanda kabiso na ba onion so balinga kabiso tozo sala makambo mokili zo sepela pe bana na nzambe o bazo pambolama na émission na biso ya lelo tosunga na biso tozali na invité moko très spécial mais yambona koma kuna na lingina pesa mo ba news moke a bande konangai na émission na biso eleki mikolo eleki tolobelaki sur agence ya ba voyage pasteur Aimé Mateta nzamba fungoli li elipamboli pona kosunga biso bande ko nyoso ya diaspora ba obazolinga bakende Kinshasa ba rejoindre ba famille ba obalinga tambola mokili mobimba na Chine wapi atoza na Londres biye na talo kitoko olingozwa Air France olingozwa Air Bruxelles olingozwa avion nin tozana agence benga pasteur Aimé ou bien bengi na Beraka TV to pesa o numero ya pasteur Aimé mais numero na ye ezali yango plus 44 74 04 33 45 26 na bandeli 70 plus 44 74 04 33 45 26 okokuta na kuna biye na talo kitoko opesi ndambo ba bombeli o biye timu kolo oyo kolinga ko voyager ozo tindaka kaka muke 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 maxolo ezali kovanda voilà lelo na émission ya lelo to lingi to lobela la valeur d'une femme la valeur d'une femme mais to loba yango na nani to loba yango na moko ya basali ya nzambe nkolo atinde li biso na chaîne na biso na kati na plateau na biso une femme qui parle bien qu'une femme qui sert l'éternel avec tremblement ya wana lelo to sepele to yamba na plateau to tuna tuna imwa mituna mike toza na mwa minute mke pe tokoye baye azaline sans plus tarder je m'en vais dire un bonjour na invité na ngaya pokwa lelo bonjour ma sœur bonjour papa boni malam ki mezali ngola nzambe bande ko ya Beraka TV bazolanda yo balingi baye ba ozali nani babenga yo nani mosali ya nzambe pasteur évangéliste ou bien ozali nani na kati na bonzambe kata bonzambe ba kobenga ata mama pasteur ata évangéliste nyo sotuka boka to servir musala nzambe ba kombo nyo sotwa ni za malamu ka pona boku nzambe ah nde kwa lobi ba kombo nyo so mbala liboso na muna mutazo ndima ba kombo nyo so pona bolamu ya nzambe alors pona bolamu ya nzambe to kobenga ye ba kombo nyo so parce que zali parmi ba tribution oyo tata apesiye mais ma sœur to lingi to yeba depuis quand que vous allez kati na bonzambe et nini sala ke okoma na bonzambe na kati na bonzambe eza ba mbula ebele na bana o banda mwana muke na umeli ko pusa liboso nzambe eza ba bienfait o nzamba sala na bomo inanga yangwe sala ke na pusa liboso nzambe yangwe sala ke na kangama nae yangwe sala ke na service so nzambe na pona bolamu nae na bomo inanga yangwe sala ke na service so nzambe pona bolamu nae sikoyo na kotala nzoto ezana nkonga bakaba na kotala mafuta ezana nkongela na bajeni lokola ya bino ba mama lokola bino mususu bazala na posa ba sepeli sanzoto ba sala ya vi mais est-ce que vous na témoignage oye pousa yo lilo oyo ba benga yo mama pasteur lilo o ba benga yo mosali ya nzambe pourquoi oboyi mokili olinga kosalela nzambe bibe zolo ba bijeni sepela na kibolenge na o meza na mukolo moko nzamba kobenga o ni sambiselo eloko epusa nga na pusa na pemela nzambe na kangama na nzambe eza ke nzamba na bundela nga bitumba ebele na mona bolamu ya nzambe na nga mono na vi na nga naza temo kilia ya bolamu ya nzambe na vi na nga na mona eso bolamu ya nzambe na vi ya bana na nga yango esala ke na pusa na liboso ya nzambe c'est vrai naoki na nga kosepela na mokili naoki na nga bayeba mokili itomba moko eza te na mokili eloko ya malamu eza te eloko ya malamu ezaka kozala na kati na nzambe na kati na nzambe okomona makambo ya malamu nzambe akoregenere yo oyo nyonso toza nango posa oyo oza nango nyonso tozoluka okuta ngo na kati na bonzambe na kati na bonzambe nde yango nde eza malamu mingi ya koleka
Na kati na bonzambe ya onde za malamu mingi ya kole kabandeko. To bandi kofongola poke na kati na Beraka TV elongo na ser na biso jetu onzambe asali ngolu to zala na ye me certain ozolo bake na mokili litombe zate batu ba balobi ete balobi luzingu lwa mutu kopo luzingu lwa mutu nde kwa ambiance ba o batu balingi bala ta ba mini jeep batu balingi ba sepela ma yozo boya mokili sikoyo ozo sala contradiction yo mo se ke ozo vivre no bon samba ngote parce que faut qu'on sepela na mokili po ba mono ya solo zakati na mokili babi bi bezo ba toza ya mokili mais toza ya mokili te kola ta mini jeep eza nango bien bon kola ta biloka mikuse tonyo eza nango mala mais ko zala mala mususu ya ko leka vraiment ya ko sepela susu mingi zakati na bonza babi vi o tozo vivre oyo toza ba lekinzela toza ba passager mais za la vie moko ezo zela biso likolo eza royaume éternel yango nde obiso toza nango posa otobenga biso ba sala nzambe yango nde tozo zela o nzamba tinda biso kati na sena moyo o miso na biso yango wana toza ba passager toza ba lekinzela yango tobito sepela na kati na bonzambe soki babi na kati na bonzambe mbia seza te bakosaka na kati na bonzambe nyonso tweza ya malamu eza okuta makambo malamu na kati ya bonzambe okuta makambo eza na mokilite okuto ena kati bonzambe okutango eza sécurité ezali assuré nzamba ko sécuriser na yomoko abandi ko sécuriser bana na yo abandi ko sécuriser génération no de génération à génération nzamba ko sécuriser ya wana kati na bonzambe ndeza malamu kati na bonzambe nde eza malamu sécurité ya vie sécurité ya bomoi na yo tango za kati na isu yango tozo yebisa pe ba gene cerebelé yo mto lela vendredi faut que de boîte yom tolela vendredi faut que ne biyenga yom tolela vendredi faut so mibale ya baninga metika na yebisa yo bible zolo bana 1 Timothée donc celui qui vit dans le plaisir est mort quoi qu'il est vivant donc c'est-à-dire et ozo sepela na yo mais biso to mona yo kadia pembe bembe oza na bomoité mama jetu tolingi to kota na 5 sije na biso le ezali la valeur d'une femme moi si azanani eloko na koloba nanu mwasi aza eloko moko ya motuya mwasi aza mutu aza na importance moko na ebite mwasi aza na ba potentialité moko o mibali bazana ngote mwasi aza mutu moko o nzambe adota ba capacité moko kati na o e pa mobali azana ngote na koloba na kati na kibo mwasi tuto bi na kunda Yesu masia ba o ba dekuva ki liboso eza kaka mwasi soki nakobenga nzamba bengaka église eza nakoba la femme épouse eza ne biso basi na kati na bomwasi eza na makambo ebele tonso mwasi ayebaka te mwasi aza na ba valeur ebele aza na makambo ebele o nzamba ta kati na ye aza na ba force moko aza na biloko moko eza kati ne o mobali aoki kozala na aoki kosala te yango na mwasi aoki kosala yango na monaka mwasi aza na valeur moko ase negligeaka te a kozala kose sous-estimé te na eloko moko boye ke nazo koka te non bolimo na nzambe ezvanda kati na yo mwasi oza na capacité oza na makasi oza na grâce wana ya kosala makambo mibali bako kosala te mais na kati na yo bomwasi okoka kosala yango okokoka kosala yango parce que nzambe atie adopté esprit ya capacité na mwasi mais na lelo tolingi penza tokota na mozindo ya mwasi valeur ya mwasi ezo uta wapi tango azali célibataire ou bien tango azali marié parce que na lingina tokota la bonzambe te mais toujours bana nature normale tokoya na bonzambe valeur d'une femme po babenga mutu mama po babenga mutu femme valeur nezani quand la femme est célibataire ou bien quand la femme est mariée ko benga mutu mwasi eza déjà eza te to oza marié toza célibataire non to moi soza mari de bobé na femme to moi soza célibataire de bobé na femme de non il faut qu'on soit déjà au colis on va dire qu'on prendre conscience ya ki bon moi si que va dire que te na za moi si yango na ke une femme moi si nous soza ko za la azana e mari mais peut-être tant soit au tambo la malamuté tant sou
lo lenge na e carter na e oza penda ko correspond teke ya koza infâme ba obenge mwasi moko insensé mais mwasi musu ko za za célibataire mais marche na e liboso ya batu ata zo sambela te to tina ko sambela te mais comportement sa ka te mwasi penda za penda mwasi o ya koki ezate ke faut za la ka mari de to ba benga femme to za célibataire ba benga femme te non mwasi za ka ki faut prendre conscience que na za mwasi makamusu na sala ngote makamusu na sala yango ndende ki bo mwasi esa conscience ya yomoko mutu ya bomwasi m esa ya koyinda na kati ya Biraka TV conscience na yo mama conscience na yo papa o comprendre que je suis une femme de valeur balobi esa te pomba obala esa pe na watu musuba na nda kwa mabala me bazo fingi sa mabala yango bazo choli sa mabala yango omona mwasi teti ayo ke la kande mobali na yete asala ka o ya lingime etiquette ame maka kombwa libala me mutu musuza celibataire ayebi ndenge ya ko vivre me siko poto koma ete mwasa koma na valeur a reconnaître que je suis une femme il faut quoi parce que lelo tozo mona ba mama ba fingi si identité ba mama ba mama ba fingisi nzoto abu mwasi bilamba etika lisusu ya propreté eloko nyezo sala ba mama balata bilamba batika mabumu ba mama balata bakola batika nzoto même atana ba église valeur ya mwasi esilbiso to mona na kala mama po mona nzoto na ye c'est tout un problème mais lelo komi problème valeur oto za kozwa ba mama ezali chosté eloko nini elongoli valeur wana eloko na koloba na ozungu ezaka conscience ya moto moto musu pa koza la zaina kati na bonzambe mais aza na conscience te aza l'homme animal mais il faut za la kaka na conscience conscience ni sala ki eloko na zo lata to lo lenge na nga est-ce que zo se pensa to ko lata na nga e koza li ba ku pona batu mususu yango ana ndeki bo mwa se za li kambu ya conscience na yo ko lata bilamba mikuse ko lata bilamba katana katana yango lo biteke ki bo mwasi to la tie la mama we okata na to amukuse ke to na tire batu to na impressioner batu non ki bo mwa se za di kamba conscience na yo ke na za mwa si eloko no ki ko sala ke na za mama mwa se za na oteka ke to ko boti ndo komi mama non mwa si so deja so koli oza deja mama mama ba di ko banga ba banda ko prepare nga ke mwa sa vanda ka boete bazo prepare ke te mwa si fuko vanda ko kanga makolo mwa sa vanda ka boete ko late bina mama mikuse te ko sala boete yango ne ki bo mwa si na basi mingi ba perdre ba valeur na bango o moneka ka mwasi me valeur ya kibo mwasi ezali soute po aza exposer na ebite peut-être ya so baza so na aza na confiance ya ye moko na nuti azo aza ko mindi mama te ke un jour donc ko benga mwasi me mwasi ezali kambu ya conscience faut na conscience ke na za mwasi ke lobby na kozala na kozaba bi in ko edike mwasi eza ko edike nation mobima nzamba yeba le pourquoi acha mayele wana nzamba yeba le pourquoi pesa mwana français na ba français ko édiquer moi si eza ko édiquer nation mobimba moi si fo yeba ela teli na yo moi si fo yeba ke naza moi si lo lenga na ko lata eza ko édiquer nation lo lenga na ko lata eza ko édiquer église lo lenga na ko lata eza ko édiquer batu nyoso to baza ko mona nga liboso moi si fo za na conscience il fo yeba eloko nini oniko ko lata makambo aboye okozwa kaka na Biraka TV. Voilà, une femme doit s'habiller, une femme doit savoir comment se maintenir que la conscience vienne. Bien aimé, maman nangai, en tout cas, tozo loba makambo mite ya kitoko faute du temps, tozo yebate comment même ya kosilisa yango, nalingaki na tuna mutuna oyo. Balobi, trouver une femme ou trouver bonheur. Baba kisi balobi une femme sage bâtit sa maison. Mais lelo tomoni ba mama ya kala ba bâtit sa ba famille na bango. Tomoni ba mama ya kala ba tosaka ba papa. Ba répondre na ba valeur na bango. Mais boni biso mabala na biso ya lelo. Ba mama ya lelo ba komi na autonomie. Ba mama ya lelo ayebite ndenge nini akopesa kubatir ndaku na ye ayebite ndenge nini akokufere sa soir maladi yango difference wane za wapi parce que yo lobi mutu nyonso aza mwasi nyonso tangwa komi na aja komi mwasi mais difference pourquoi salami les temps anciens et les temps nouveaux qu'est-ce qui se passe na kiboloba bibezo ba bi femme sage bâtir sa maison
moi ça me sage azaf moi si nini ok au bâtir d'accord moi si nion surtout azaka moi c'était moi si nous sous au coup de basse basé bien la carte d'église azo bonde là nous avons besoin de la balle azo les bains maintenant au coma la carte d'endroit de la balle en haut a commis carré dentaire pour la mobile naïe mobile azo quoi soit a commis égalité la moi si babi bible bible babi femme soit soumise mais na mona na habité pour être sous peut-être avant de la poto soumissez à la société. Mon sala, moi ça zo sala, ma commune égalité. Moi ça zara sous la soumissionté. Mon balazana 1, moi ça commune dans la 4 et 5. Et en moi la te moi si. Moi si na 4 na bonzambe, aza moi si ou la koto sa mobali nae. Moi si na 4 na bonzambe, a cause moi si ou aza ba critère et belé. Et en moi la il faut koba kobo kibo moi si ezana mou. Il faut zara nous soumise. Et pas mobile, non. Soumission de Yamane Loka de Bosso. Pour moi, ça, dans la soumise, il faut dans la Saint-Esprit. Soit dans la Saint-Esprit, ou dans la soumise. Bah, maman, je suis à Kala. N'a habité tant que je suis bah, maintenant, la moitié au Sambila. N'a habité dans la Béglise, et ça, la raté, n'a habité. Mais ça, ça dépend de l'éducation, y'a moutou, n'a moutou, n'a zoou, t'en ango, n'a famille, n'a yé. Moutou, n'a zoou, t'en ango, n'a bala kaka, n'a bala pomme, n'a moka bala ki, y'a moka pena bala. T'es n'a bala kaka, pour n'a baïb, si n'a li bala, y'a la kabien. Non, li bala, y'a. Place moko ya na kolo beza eza facile so ozo tambola na kati ya bonzambe ozo landa ba principe oyo mobali no aza koloba ya mwana ozala mwasi moko ozala sage okobatir ndako no mais so ozala sage te ba bile insensé ya mwana renversa kana ba propre main na il faut ozala basi moto ozala sage na vite ba mama na biso akala bazala ka sage mais na ta oyo na ebite nzamba sunga basi bazai sous sagité mobali soit comme ko banga ko bala moi c'est ce qui na bali moi soana a ko se comporter boy ce qui na bali moi soana a ko za di ba ko pona nga non babi moi si aza aide semblable mobali bisika mobali a ko kite to ya kana pona ko sangana pona ko se soutenir to kende de l'avant ya ngona une femme sage pour ko bâtir ndako na voilà avec mama jetou makambo eza ya ko inda na plateau ya Beraka. Palobi mwasi nde oyaza mayele oyazo bako maintenir ndako na ye oyazo bako tosa mobali na ye ko kozala me nazo mona pina mabala ibeloko ka mwasi abala me soki toka bona sona kende nanga na osala pe vi nanga na kozala bien pote na koki na za malamu na kokendi sikolo ken conseil ni noko pesa na basi o bazana mabala me bazo linga ba bima bongo ba o bazo linga ba au bazar n'angote pas sur kota. Pourquoi cette trafic là? Et je salama na monda lelo. Pour na ba mama. Pour lelo to solo bela ba mama. Nga la zo mona ngo mingi plus makambo ba karate ngweza plus mingi na poto. Mais biso na Afrique ezala ki bongo te. Moi si azako koka na poto moi azako koka ni sana. Azo linga akoka na mobali. O mobali azo sala yango pe moi sa zo sala. Ezala ngo mabete, ezala ngo bien. Mabi soumission de et les kinoko ken ba bibi bezobi mi baleza malamu kozala yo moko yango na ko pesa conseil mingi na ba mama bisika boza bo simba o boza nango bo nga ko baby sa te boza nango babi moko akolo ba bisika o bozali o simba vraiment mabala na binu malamu babi moi si malamu nda tonga kanda kunaye o kino ko bima na ko bima nanga o bimi na okuta na mobali to bana na 12h so na boyo na 12h30 na obala mingi babi ba 12h30 ba koma petit boutou ba koma petongo etana atika la pe ko bala lisusu te eloko na ko pesa conseil na ba mama toza la soumise toza la vraiment soumise na kat na manda kwa mabala to tosa o mobala lobby babi moi mobali nde aza chef ya ndako Sara banda ko ben Abraham seigneur po azara ni mokonzi na ye moi si babi zala soumise mama o touche lo kwa bien te awa na poto ba oyino awa na peto babi nga batu Jean Johnny André Bosco na o mona mama ke no benga monseigneur allo bani yo monelinga. Mais yous kozo lo ba fo ba benga ba monseigneur mais awa ba ko yinoti non ba ko yinate po to zo exemple ming biso ba nzambe to se refera kaka ming na kati na bible
Ce qui a Sarah a bien aka Abraham Seigneur exacte que toi Azan Zambé na bien aka Nzambé par rapport que Azan a sous responsabilité et Abraham et en a butu et en a moi yende Azan mo continuer pour Azan Azan na c'est la responsabilité naie Abraham ne doit pas Azan qu'au sécuriser na moment mais basi mingi na poto a batu msuba bala mabala tant comme ça 10 à 5 ba mesani ba s'habituer bolingwana ezali susuté bolingwana ekufi bolingo ezala tant bolingana ka bana bazalaka ti mais bolingwana ezala kaka ta bana baza mais bolingwana ezala kaka grave na katya mitema na bino yangwana nde libala malamu eh tant esili na zaki na ba question bela retourna mais faute de temps vous savez que media c'est de l'argent donc to komi presque na suka mais na zaki na mutuna ya suka to moni ba mama o bazo sambela na banda ku bazo to saba papa te surtout soka sana likabo azwe likabo acheli boso nzamba lo bananga malamu na to sa pasteur ke yo papa ko ye pso lelo veye zate mais mama lobi pasteur na biso lobaki ba ye biso ke likambo ko sa te denga nzamba lo bela kinga na kokota li felo soki na sali yango te na kokota li felo to ko suka na bato aboye wapi ba papa ba komi na équation entre les pasteurs et la maison ce que moi si place ni na koko tout ça wapi lié ya liboso ya kozala respect parce que ba mamé belé na nda ko impoli mais na kat église a disa dia connaissent ba mama pasteur belé inconscient de répondre dans leurs responsabilités mais na libanda bi makaloko la sango okoko lobani eloko no kikolo ba babi bandana nko bongisa nanu na ndaku na yo avu banda ko bongisa l'église soko bongisi na ndaku na yo te ata oke ko sambela tota na mituna biso nzamba zo yo kaote soki na to bongisa pa na biso te to banda ko bongisa nanu na ndaku babi femme soyez soumise na mulongo mingi ba mama pasteur ba dia kone en tout cas na ndaku ka na église mama pasteur metanga okoma na ndaku akomi chien méchant azana ba langage moko sec ou azo pesa na mobali ne yango na te kozala mama pasteur eza bongo te photo dans l'exemple exemple ne banda banana ndaku et toke na mon église to bimi na ngoti na libanda partout oza ko kende il faut te refléter image ona ya kozala mwasi image ona kozala mwasi ya mosala nzambe soko zo tosa mobali na yo te na kata ndaku atoke ko bondela ata soko bandi ko bondela moto oti likole kiti lokola elia belelaki na ebisi yo mama nzamba ko yoka yo te. Voilà, c'est par ici que nous mettons la clé de notre émission. Maman Nzamba Koyo Kayote, ko sala kabiso hypocrisie, libanda bazomona yo mo santu, mena katia ndako ozankoi. Tokeba, basakana kana nzambete. Tout ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Soko zolona avant, ozo croire que l'obiotika la célibataire, maman bien loko mo sepeli singa, ozo kansa soko bimina 9h ko bala, 12h ko beta. 15h kubeta, 18h kubeta, et kubeta, okozala toujours, donc le komeso mwene, muta kozwa yo azate. Voilà mama to komina suka, suka ya lelo, meza suka, te to kozwa yo lisos, poto mouni ozana buwani ya ebele, lilo banini ya suko kopesa, pembo tenino kopesa na bandi kozana bama. Mbibu basu keza, eza ya suka tepo na lelo, neona ulubakara na pesina mmerci. Et pas à pasteur Daniel, à pesa qui espace ya globa li boso na bino na bina za nga sagité to soki ben nene ni non ezaka ka moi moke moli mo nzambo ezaka tinanga ya ngwezo sala ke to sungana to partager l'expérience au bobino bozana ngo bisika ta musuna lo baki mabeta musuna bungi bozana pona ko edenga pona ba conseil na bino na pesi mbote na famille mobimba ya pasteur Daniel mama Bigel bisika zwami na pesi pe cameraman na biso grâce ni mi bisika zwami na pesi ni bota mobimba mbote na kombo na Yesu na famille mobimba ya beraka mbote na kombo na Yesu. Voilà, to komina suka to yebisi yo kobosa na te agence de voyage ezali benga pasteur Aimé ou bien benga na beraka TV billet les prix goût orolom onyo ko manote otindi muke muke 5 10 30 100 200 300 au kangibi ya Congo au kangibi États-Unis au kangibi Amérique wapi wana pa pasteur Aimé mateta agence Assir olé laté mutona nzambe onction plus plus taille évangélique. Voilà, bien aimé, c'est par ici que nous mettons la clé de notre émission. C'était votre humble serviteur, révérend Daniel Nimi, dans son émission
tosungana lelo ezalaki di boom tozozela yo pe oyebaka koloba yaka koloba. Je salue mon bien-aimé prophète Baïs Mabiala, nzamba pambola yo elongo na mama Isé na pamboli bishop Wata depuis Londres avec sa femme. Na pamboli famille Reps Nzolameso depuis Londres et sans oublier la famille Titi Nimi, vraiment un frère propre, un grand frère qui fait des goûts de la famille Nimi. Que le Seigneur vous bénisse. Tomona Nimi Kolezo ya Simabilili Yemei ya grâce. La fille du papa oyazo sala fierté ya Beraka TV na ba image. Nzamba pambola bino, à la prochaine et dans notre séance prochaine. Ciao ciao, c'est par ici que nous mettons la clause. Bye bye. Beraka TV, chaîne de l'éternel. www.beraka.ika. Révérend Daniel Nim, l'homme du Kota, retenant Zambé, l'homme du moment, Beraka a mi pelo kola vale de la bénédiction ya nzambe Beraka TV e pesa me le pona moto nyoso Beraka soni moto te Beraka TV a kozo ave formation ya mala mwe Beraka TV C'est la chaîne pour les chrétiens. Le fidèle. Toi qui as l'exposé. Toi qui as la prédication. Les enseignements. Viens dans Beraka TV. C'est la meilleure chaîne. C'est la bonne chaîne. La chaîne de qualité. Beraka TV. I want to see you.
Got millions of views. Come, be invited to enjoy. It's